Lingi pena longola distraction. Distraction. Oyo bandeko bangunza. Oyo bino ba journaliste boyambaka. Ya kolobaka nanu kimbangwa liputa na kimbangu ya toshini. Baza eloko mokote. E komi deba eloko wana. Bandeko nangayi kimbangu na boloko na Lubumbashi a mispiaki elongi naye pendant 7 bilongi. Na kimbangu waliputa, na kimbangu ya toshini, bango mibale, bazaka ka kimbangu. Aza mwasi piske Maria. Aza mwasi oya sinaki yoma. Kipa vita, pasi moko yaki na mboka na bobungi ya bato ya biso ba indo, nzambe mokeli, nde atinda ki yaki pa vita. Yaki pa vita bango ba yaki. Ko kango la biso mwasi ya liboso oya yebisa ki ba missionnaire bonzambe boyena ngo eza bonzamba malamu te kaka bonzambe moko eza bonzamba mfumuki mbangu to landa to zonga na bokoko na biso amaki pa vita soki courage ya kozwa moni lelo na moni ya ba television bo panza bikeko ya Maria oya pembe me muta liboso panza ka bikeko wana za ya ki pa vita azam Mais la Bible nde eye ko bungisa biso na conscience na biso. Po Bible nde kangi biso na bohumbu. Bible nde bomi bayindo. Soko munduki oyo babomela mama na bino pourquoi okone ko simba ngukaka. Foto pasola yango ngakutu na soma kana nga papa génique te. Bango kutu basala ki erreur. Ya ko nga vraiment ako fei na ngoza ka ko lemba. Nde na ndako na somba kango. Je suis là. Quand des lobby na longité. Yango na yebisa ka bandimi ya Nzambe. Bosi akolata ba bilonga ba passer na bino. Omoni bandimi oyo balata ba photo, ngala lobaka na ba kombo. Ba o balata bilongi par exemple. Ba passer o ba miaka milumbu. Passer a milumbu na Kongo yebi ba mukuna. Mukuna. Hein? Soko bandimi muku ya aseka o balata ka photo mukuna. Tangu ba monaka mulumba mukuna en plein air tangu ba monaka ndenge bo monaka omona passer na bino asroke batu ayibi so bino bolata bilongi na ye musala nzambe balata ka ye kaka elongi soki akufi bo juger kufa na ye ekende ngini ndenge bolata olata elongi ya passer mutombo passer de la foi comment bolata elongi na ye nana longi te nzambe bible lobi na bino boya Nzambe atalaka ebandelite. Nzambe atalaka suka. So koma bino nanu pase na komi na suka te. Na ebandeli pona sikse, bolate longi na ye. Bolongola bilongi ba pasteur wana bolati. Fumu. Ya stati obate na pae di peple. Pona ya fumu kimbangu ba mosuba lobi, kimbangu te. Me bandeko bangunza. Omoni président de la République a tiré un message moko très important na parler du peuple. Gouvernement congolais na nzela ya tata Chilombo. Ba pesi biso message moko ya munene. Ba tie papa Kimbangu na parler du peuple. Maintenant faut que bine loko mbozo sepelate. Ce qui ba ba la suite. Président Tshisekedi a inspiré Azui papa Kimbangu atali si zamba. Papa Kimbangu atali zamba. Apesi pae di pepe mukongo. Na molimo na bibele. Omoni elinko loba na kati ya ndaku wana. Masolo ya ndaku wana. O bozo solo la. Pona kobo mamboka oyu. Papa Kimbangu apesi no mukongo. Eko simba te.
Voilà, Mbote Bandeko Balandi, Équilibre Télévision, partout à travers le monde, vous nous regardez, Jérémy Luemba, les renards du désert est devant vous. Alors, quand vous les remarquez, Tozali Awa, na etonga, na église, et pas ya Papankosi, église à Bangunza, tout développé na par rapport à la réalité, par rapport à la spiritualité, tout à l'heure. Alors, abonnez-vous, commentez, partagez les liens pour nous soutenir. L'homme de Dieu, bonjour. Matondo Mingi, Tata Nabiso, Mupandisango Nabiso. Voilà, merci Mingi Papa Kossi. Je crois que Lingo met en malam. Oui, Naetumba. Et le Biko Bayindo. Tout ça, là, quand on a bon mot, on a bisoté. Parce que pour tout ça, là, boye, tout côté formation, mon côté, tout université, mon côté, pour tout ça, là, bas, ça, là, en Zambé. Na musala ya tata kimbangu tusala kabapona miankolo ele atusaba pona miankolo maye oto salaka eza biso to salaka yango eza bangunde basalaka yango so passe ntoko za nango très bien baye oyo basalaka ngo bake kote anga ba théologie a ko préparer prédication a kote ya lobby a ko préparer comment kote musali ngomba nde bango ba etungisa ka bango pona biso ka ngunza balongo balata ka biso balongo basalela ka biso kimena ka tetumba. Alors kimena ka tetumba, ça c'est vrai, mais comment reconnaître un vrai ngunza? Mutu oza na bitumba maladie ya mulili ya mulimu pour que asa la confiance na ngunza église des noirs ba bikolaye ba délivrer ye oko reconnaître véritable ngunza ndenge nini na kimpeve na ko tutuka na bazin ya pembe ya jaune ya vert ou bien comment Martin Domingi tata Jérémy atako kombo papa ya biso se pe amin na kombo ya mboka Luemba tata Jérémy Luemba tata Luemba motu na ketoko bakoye ba vrai ngunza eza par rapport ya ezaleli tango ke pa ba ngunza omuna ezaleli Eza bangunza oyo bazali na ezaleli ya grand maître kimbangute. Ah OK. Tangu onomona ngunza il faut mituna nanu. Est-ce que maye oyo elobeli? Oyo ndeko oyo azoloba. Elobeli naye. Ezo bala na naye elobeli tata kimbangu. Est-ce que esa ele muto osaila? Ezo bala na tata kimbangu po. Kozo mampevete de omona batu tinduka. Bangunza za bangunza tuzana ba tuzana ba ba mpepe mususu uta kalezalaka o babengi ba mama bataka na kala bangunza bango ba nake pa mandona mandona oui ba mandona wana ba ki bazalaka na tangu wana me bazaka bangunza te okay ba mandona bango ba bana osala musala nini omona kisimbi moko akufi to azongi bango ne fu bazongi sa kisimbi wana mapasa babotami bango bakayemba wana basali basemoni babana okoyeba bango koma bango komona aosa isabato azimwa basaza na base azimwa lemba lemba misa to atena kati aziba pembe atena mabundi me siko batu wana bazala kasute batu wana lelo bakoma ba homme de l'église bamandona wana otwa yoka nakala bakoma bato église bakoma ko biko la bato bazolo bape kombo ya taki mbangu nzoka na bazama ba mandona zana bangunza mususu pe omona vima boye okomi pa na bango non kaya non kingunza omoni okokuta ma egrita bangunza okuta ma milinga ya diamba yo betama bango balobi tozongela bokoko pona bango bokoko za komela diamba so batu wana baza bangunza te batu wana baza ba animateur ba yoko nyime kaka me baza bangunza te parce que ngunza ese papa kimbango amelaka diamba mais pare bino bomo mela bangi makasi bangunza ah usiko te ba animateur o bakobunda ba baza ba makesa omwe bango bapesi bango ba baza ba makesa bakobunda lobby parce que bituma moko ça un jour
tozala bitumba oyo babengi guerre des religions. Ce batouana au moni wana baza préparé papa ki mbango to sa ila bango. Na lo lenge wana polobi tango bitumbe ko banda. Bango nde ba ko banda, ba ko banda bitumba. Pa lete ate mutune na kwiti. Balati ega na kwiti ne wana, bango nde ba ko bamba ba église wana mabanga, nde biso banguze to bimina suka. Matono mingi. Mais nazomo na peba msusu bangunza msumo na ba rasta. Ba souke belé, ma defwe belé. Ngunza, ma kolongulu, kotambo la banda victoire ti kingasani. On a peka bangunza. Oui, baza bangunza, na ba forme, na bango, ou ba ponye ba. Parce que, eza la bako, ou ba bamba ma papa, ba ape bangunza. Ngunza za nani? O moni tango ba benga ngunza, ngunza la kisi musala nzambi. Ah. Kasi, ngunza, ne ba benga ngunza. Ngunza, nemo benga homme de Dieu. Omoni, ngunza, elaxi musala nzambe. Ngunza na suke bele rasta man. Bon, so to zongi na critique Congo, to critique africain, bakoko na biso ngoti ka suki. Ba ngoti ka suki, suki eza eloko moko, eza matoyi oyo misu ya Saint-Esprit. Ya omoni, na kata suki pomi limo mabe miso ya mosuni oyo miso emona ka bomoto mais suki emona ka molimo mais sikoyo il faut tozwa sikoyo lo lenge comment tokoki kobenda bato ya pemene na biso bebi ba église na biso euti na soni oui muntu nakoloba un seul ngunza aye kolongola soni wana iza mfumu nkusu Fumunkusu bango tango baye baye na elateli moko propre bango baye bakati basuki bango baye bakati bamanzaka balobite bakima kibiso kilo omoni na kalangunza bango mona nakaka osambela ka jamais un jeune garçon ko la papa lwemba ake ne sambela adere na bamvuma na biso ezaika ya batuba e bampaka moko boye parce que Lingomba tanki mbango bena komona ka bato saite nzoka nde to changer forme omoni soki ba koko na biso babana ko chocolaté pot bango ba kine etumba babana ko sala musala ngo soki ba koko batike ki suki babana ko bata mabata na bazamba po balobela koma papa kimbango ah okay yango moni nde tamu na zamba ya ko bata ma po balobela koma fumu kimbango bango za nangonga ya ko kata suki te Parce que Ngonga, yako brosete, yango moni bangunza kala, batia kisuki, po babata maki mingi na zamba. Men lelo Congo, ezonga Congo, ngunza si abima na zamba, akoma na ndako. Tokoma kosala musala o libre ma. Siko bandeko na ngayi, tokotika susuki koma. Kutika su salite nini. Na Ngonga, o tozana ba seremoni, totika kama biso lokola, tomati makolongulu, tomati makolongulu. Menta ono kenanzela, nangolata ngali papa. Na la tipe li papa. E yangote ikitisiki moli monanga. Omoni ndesiko yo komba o tuza na ngole lo. Oui. So batu wana o yo wana balobi. Bino balata kama papa. Boza bangunza te. Ba mususu pe. O yo balata ka ba. O yo ya nanyo yo. O yo ya. Ya basuki ebele. Barasta bangunpe balobi. Bino bangunza. Boza bangunza te matono mingi voilà boza un peu divisé ba doctrine za mo ebele mais quand même to lotoza la paix clair to moni ke busali musala makasi lelo botombo likombo ya fumuki mbangu na mama kipavita kipavita partout ba oteka ina ba photo imagine komi ko tambola lo la nenge ya Jésus Christ tambola ki mais ba to ba yibite kipavita o beaucoup misaka asala miracle nini Matono mingi. Aza mwasi piske Maria. Aza mwasi oya sinaki yoma. Kipa vita pasi moko yaki na mboka na bobungi ya bato ya biso ba indo. Nzambe mokeli. Nde atindaki ya kipa vita. Ya kipa vita bango ba yaki. Kokango la biso. Mwasi ya liboso. Oya yebisa kiba misone. Bo nzambe boye na ngo. Eza bonza mama lamu te. Kaka bonza mbe moko. Eza bonza mfumu kimbangu.
tolanda to zonga na bokoko na biso amaki pa vite soki courage ya kozwa moni lelo na moni ya ba télévision bo panza bikeko ya Maria o ya pembe mais mutali bozo panza ka bikeko wana za ya ki pa vite ah. Aza mwasi oyo yenda la kisa kinda kisa mwasi aza capable ya kobunde na mabele matono mingi voilà bozo reconnaître ba moté africa ne masamba nzila papa Thomas Ntoalani et les autres. Mais pourquoi vous tirez dans l'église de la communauté l'image de Né Mouandantemi? Il n'y a pas de descendant pour moi qui m'a dit. Martin Domingi, les londengues sont koufi. Les londengues sont koufi quand la mingue est en train de se faire. Ceux qui sont longi. Parce que ceux qui sont longi, ceux qui sont longi, ils sont longi, ils sont longi, ils sont longi. Maintenant, mm. Il y a des gens qui répondent à ce que je suis en train de faire. Il faut consulter l'esprit. Oui. Pour répondre à ce que je suis en train de faire, il y a une place. Ce qui est en train de faire, il y a des gens qui ont fait des photos. Il y a des gens qui ont fait des photos. Pour la ligne, il est commis en danger. Très bien. Neko Jérémy, je suis en train de faire des photos. Je suis en train de faire des photos. Mais, si vous avez des on a commis na plus ou moins 20 millions de bandimi, oyo bandimi ma e oyo message to yango. Tout ça na plus ou moins 15 ou 17 églises. Succès wana. Au moins on a une photo nanga, na pesa ngo bandimi balata. Et ça contre. C'est que ce qu'on a dit photo nanga lelo, quand le lobby na longité. Yango na yebisa ka bandimi ya Nzambe. Bosi ya kolata ba bilonga ba passe na bino. Omoni bandimi oyo balata ba photo, ngala lobaka na ba kombo. Ba o balata bilongi par exemple. Ba passe o ba bimaka milumbu. Passe ra milumbu na Kongo yebi. Ba mukuna. Mukuna. Hein? Soko bandimi muku ya aseka o balata ka photo mukuna. Tango ba monaka milumbu mukuna. En plein air. Tango ba monaka ndenge bo monaka omuna passé na bino asroke batu ayibi so bino bolata bilongi na ye musala nzambe balata ka ye kaka elongi soki akufi bo jije kufa na ye ekende nginini ndenge bolata olata elongi ya passé mutombo passé de la foi comment olata elongi na ye nana longi te nzambe bible lobi na bino boya nzambe atalaka ebandelite nzambe atalaka suka. So comment bino nan boko passé nan la commune en soukaté na ebandeli pona succès bolate longi na ye bolongola bilonga ba pasteur wana bolati fumune mwana semi ti le longa tu makozi mikila milimo nan ye bisingaté alonga ki po tangu na bongama ki nekile matanga ya fumune mwana semi tata kimbanga lo bina ko kene matanga wana te oh nakila ki matanga te batu moni ngate batu ba mitungisi pona nini. Fumune mwana semi batinda ki bango na mission moko. Mission principale ya fumune mwana semi azali longi ya Kongo. Oya yaki kotele koteya après papa ki mbangu. Apapo fumune mwana semi bango bapesa ki bango prophétie ya boyeyi na bango ngana ke ime na kotinda longi. Longi yende akoya kokoma. Oui, akomaki. Après kokoma mission ya fumune mwana semi za kinini asangisa mama ngomba nyoso ya tata kimbangu abetela bango masolo oyo batata mokeli bapesi bango oyo bakomina buku na bango oyo bakomina buku na bango azo buku wana alakisango pa bato ya generation na ye oyo bazalaki bangunza tango wana mentango ye ya ye amoni succès wana ya kokoma na makambo kitoka komaki asayi lingomba atanga ye alaki na mission ko sala lingomba te ye alaki na mission ya kotangisa parce que babengi ye en longi ça veut dire enseignant banani enseignant ba ye oyo ba ko ya kote ya sango tata kimbangu ye moni lelo 10,000 églises ya kimbangu et ça 10,000 histoires ya kimbangu oui 10,000 églises ya kimbangu et ça 10,000
esaleli ya kimbangu biso nyonso chaque mutu okay pa ya mama intel esaye na epelo bena muna amusu ngai kombo kombo kuna balo ngai nde omonyi ngande te kimbangu ngande soko tai lelo batu lelo yoka o moi ngai papa kozi ako na charisme na kombo na ngai kimbangu kozi oyoka o ngai kimpa vita mais qui pas vite en gros on a bien bien à zo kokana te bizaye na ye na qui pas vite oyo bango baso doté kombo na bango et puis bozo mélanger na ba kisi na kati mino ba bangunza bo kisi oyo komona kaka yo soko moni ka lokola oyo kombo na ngoni yo muta luemba soko moni oyo kombo na ngoni kidiba oyo kombo na ngoni kese kese soki soko yo soko na sali ngo boy muta luemba c'est là équilibre TV matin nomi mutaluemba so que ça la émission ça va on approche kidiba oyo kidiba si oyo ça ni muta okoy kidiba moni on a pesi yo etango liyebo comme nango kidiba faut ça nango na vie mutu musoko ko sale clôture a vie zate o moni oyo c'est que c'est que c'est C'était naturel. Ce qui est mon gobo, chaque jour, ça la gâte au soir. Commande à Mololia Malobana, vous allez se faire au papa. Au moni, Moutalouemba, Oyeban, nous trois, la Libana Yamboka. Mais comment les lots sont-ils les lots bamba, Batumusu Sukutu, Naba Internet, Yo Oleki Bango? Oui. Maintenant, Moussou Bakoma Pelicolo. Oui. Parce que Bango. Ba enseigner qui bango ba kenya qui na ba loge. Suko est-ce que loge ya bonzambe za lakate? Kasi loge mobimba yango, c'est ça loge africaine. Oui. Oyo ndezo ezo moni sa biso to kota na bokoko contact na bakoko na biso. Oyo ndezo esenga bakoko na biso. Yango to zawana te. Ndezo sengi. Ki pa vita. E bonga ndo na singa. Yango moni nga papa kozi. Naga quelque soit succès nanga na gardaka kombo nanga tout mo kozi kamalandwa kimbanguti ale bino oyoka o kimpa vita nzambe ya TikTok kimpa vita ya lelo nzambe ya Facebook kozi nde kozi impersonnel kozi la kozi kozi osale na TikTok kozi osale na impoza mutu me batu oyo te yango moni Yongunza, longola bakombo ya batuana. Il attala ta bakombo. Oui. Yo kimpa vita, on me pense comme kimpa vita. Mais yo wana la lunette, yo wana na signe. Yo wana kuna na plante. Tete. Yango na kolikia. Yango na kolikia ete na bande kuna ngai bangunza nde omoni likesenye. Mfumune mwana nsemi na mukuse balongite. Na miso batata mokeli ba mfumune mwana nsi ba mbuta na biso mwana semi balongite basana boloko a molimo pon eloko nini mwana semi boyo mwana semi balo ba vérité ce que mwana semi joue ko kufa ya mwana semi nana ko kite po mission na ye mwana semi ye ayaka ne ko préparer boye ya roi divin mais roi divin na ye te mwana semi bakeyi Et le ko ebomi fumune mwana semi le ko so mbongo na politique. Ah OK. Alors, allez-y. Omoni, et le ko sali le lo fumune mwana semi bakende. Yango na sengi na bakesa ya mibale. So ki tangu bango batele misa ki bunda mayala, oui. Mwana semi akama ayaki professeur a politique. Mais fallait tangu abimisi bundu ya mayala. Na bunda mayala Yete muto nyanga za la président Bunya Mayala. Fallait a présenter oya lingota msa Bunya Mayala, oya linga memeti objectif a ba atteindre présidence de la République. Na pour zaki na makoko na nyoso. Mwana semi akena na ba Congo démonstration ya bukoko. Sans polo abima député puis voix ya Congo central mobimba. Sans campagne. Alobi so bo voter nga te suka mutu et ko voter nga. Est-ce que na politique parce que Biso bangunza soki na ntete mboka to si bokonzite mission na biso kimbangu otolobela ekosala ta 50 siècles
ata kokokisama ezate il faut na en tête amboka to biso ba biso na religion africaine to bimisa pe président oyo akwa na même idée na biso soki jour Congo kokambama na mukonzi ya kimbangu yango moni papa kimbangu yemi biso nzembo ngunza una yalenza to koyala ngondeni matolo mingi. Très bien, merci beaucoup papa Kozi. Je crois que monde entier bazolanda biso quand même et lor mon a remarqué pa na yo spécialité ozana ngo ya ko bikisara bato maboma bato ba pota et on les a rappé les a mission ko la pesa yo matona mingi za docteur parce que na ko lo bate ko miko misate ngata ngo zeta kimba ngo bimeli nga yo apese nga mbele opération na sala ko opération molimo oyeza parce que papa kimbangu apesa nga libanga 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 wana ezobikisa bato na sala ka ba opération 90% ba bonso bato bo monaka isa bato ba yaka na maladi soki na moni mutu eningani soki na kisi na azoke na resiriete na kuko sala yepe opération cerveau na sala opération cerveau na zongi cerveau normal mutu zongi normal sans cicatrice. Mukolo mususu oyepe dimanche moko sans montage oteka micro na église bimi otele mi libanda mama oyaki aponani basaloni ezaba témoignage ba pasteur te fondé awa okozwa véritable témoignage ya malamu o ezali kutu atawuzo ka okiti wana na se wana so okiti sisi wana okiti na se wana ezaba musu baza wana basala ba ngombo opération bas esidi na oli bo mo problème opéré mo tout donc nyoso maladi nyoso sauf yo moko miloki na omemeli ni poison wana na otiko kufa mais oyo nyoso zali ya milimo mabe toko sala oyo pe zali na bonzoto ponzo to mutu ebelaka soko za malaria na opiso kisa malaria omeli matono mingi. Alors papa Kozi bato ba otala biso est-ce qu'il y a-t-il une différence entre yo, ndongozanga nzambe, motomo limu, na ba prophète? Est-ce que mon a rappé, que mon a, parce que bato mingi ba koma rolinga mingi prophétie, ligamba ko mon a, et mon el na yo na ba prophète, na ngemo ka to koloba. Dieu m'a dit, ozana boy. Matono mingi. Déjà 21 ans musala nzambe. 21. Oui. Na bandi ango na âge 13 ans. Très bien. Depuis 2003 jusqu'à lelo. Na bani musala ya batata na sali ba prophétie ebele de 2003 jusqu'à 2024 na pesi ba oyo ba yepa na biso ata mokolo moko te bafunda ngai pe na panza libala mutu te na komisa pe mwana bato fazer te papa cause aza na miso molimo na ngai efungamaki na mutu te nga ba bie ata nazana papa molimo te oyo abimisa ngai omoni kiti na vandi ezanga moko na sali yango oyo eza église ya papa nanga te mama nanga te nauta pe na bima nanga mpe pa mutu te oyi nde bomonakanga boyo na bima na vovoa mote na bima na aseka te mwanansemi te apa kozi abimela wapi apa kozi avandakana na ndako ya bama na bango balali na bango na mama na bango mbeto moko papa kimbangu abimeli biso na moni papa kimbangu biso na se ya ndoto wana tozotambola tomoni papa moko boyalati papa moko memi etoko na mutu nde asengi biso toyokeli papa ngo mawa toyokeli papa ngo mawa papa pesa biso etoko tomemela bino nde papa ngo alobi zwa mwana zwa etoko tomemela ngai na zwi etoko mbuta na zwi etoko na tena mutu tanto bali ko matangomba yango to mat mbote bandie ko ezanga mama mika mosungi ya population nya eli bino promotion ya réduction ya 30% na ba produit na biso nyonso tout naturel pe cosmétique ya traitement naturel pe cosmétique pona problème ya santé nde koza na problème ya hémorroïdes stérilité tension diabète nerf sciatique estomac myome, faiblesse sexuelle, éjaculation précoce,
mbudi mbudi bandeko boya ba solution ezali bakisi ezali ebele eza très efficace to buki ba prix na 30% côté cosmétique to za ba produit na biso tel que thé métis toza na crème de beauté mika mafuta ya kopakola toza na savon na biso gommant o ezo traité eza contre ba tache ba acné ba bouton pe ba vergeture tozali na savon noir na biso o ezo traité ezo tu à l'aise na douche ezo protéger contre moi eza très efficace tozali na crème de visage na biso ezo embellir elongi ezo rendre elongi lisse pe très propre très agréable tozali na huile d'ananas solution yango yo pona ba peau sèche nyonso tout solution ezali tozali na lotion tonique pona ba tampon tozali na lotion tonique pona ba o bazana na tampon te mais peau eza abîmé tozali na gommage fait à base de café ezo rendre longi propre ezo longola ba bouton nyonso tout ezo kende na ba graisse tozali na pommade à souki pe huile ya souki ezali très efficace wana probable libandi souki ekolaka ou bien te ba produit yango yo est très naturel ezo bongisa ba souki très naturel ka bandenge mama lobi pommade anti sola mapeta ndeko yo zali na problème solo o dégage ka transpira ka mingi solution yango eye pommade anti sola mapeka bobo sanate toza na promotion réduction à 30% na ba produit na biso nyonso côté wana to buki na biso côté oyo toza ba kisi na biso pe ya poussière ya bokoko ndeko siko zali eza musika ba produit ya mayi ezo ya te ba kisi ya poussière yango yo okomela na ka ya maladi nyonso tout o mama mikatangaki awa okozwa solution na yo benga biso na plus 243 89 98 27 674 adresse na biso toza na commune à Kalamu quartier Matongé avenue Pose numéro A17 pona stérilité bandeko nanga basi ozokoka ko concevoir te solution yango yo eye papa ozokoka ko pesa zemi te bakisi yango eye eza très efficace boya ebele bokozala desite to buki ba prix ngai 7e naza awa Bye. Shalom à vous les enfants de Dieu. Na pesimilombote na kombo na Yesu. C'est bien moi votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable ya Ophelina. Jésus est mon papa. Na ye liboso na bino pour na représenter bino bana o bozomona na bilili pe ba difficulté toza nango. Na bandaki musala o ça fait longtemps ya koboko la bana selon ainsi dit l'Éternel mais ba difficulté eza mingi difficulté ya loyer parce que tozo futela et puis difficulté o futela bana Minerval pour tozo to bandaki to pesa ki avance mais tikali ndambo nazo banga ke bana oyo bakata classe bakomana ngona sukate c'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancé message oyo na batu nyonso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili bana oyo bozomona na bilili ndambo na jeune rond-point ngaba ndambo victoire ndambo limité et puis ndambo l'état pesengai pona bande ko langa nyonso ba congolais bobi ba réalité nini to passé nango na mboka soki nga simple individu na ndimi kozwa bana oyo na bokola na ainsi dit l'Éternel. Ce qui l'État s'est décidé, tout le monde a souba fazer na zelate. C'est difficile, il y a osala ngonga moko. C'est pour cela nazo lancer appel na bana nyonso nzambe pour na classe ya bana oyo, pour na loyer na bango, kolata pe kolia na bango. Na osenga na bato nyonso baza cœur sensible pe baza na motema kosunga, ba sunga biso pe ba salisa biso. Toza na commune ya Kalamu, quartier Kauka, référence ya monene tukangami na université Kimbangiste avenue Kombo na Ngweza marin numéro 16 numéro de téléphone na biso pona bato balingi ba contacter biso pona ba détail mosusu eza plus 243 89 72 32 229 na bandi kobela papa ya kozwa etoko ne papa yango azolo bate na kiti kota na zuda ketoko na monyiti na zongi place yango papa nzabaka nkwala ku papa lobi papa zo monanate tina yoka lola kake na matoi boyo kanga na yoka lola kake na matoi nanga pa matoi nanga ekomi koyoka maloba ya mikili mususu okay nde na yoki mungongo ya tata kimbangwe lobi nanga kozi
Kozi. Trois fois. Kozi. Quatre langues à la Kuntu. À la banque du Congo. Longola et Toko Namutu. Ni la suite Toko et Toko Yamboka. La suite Toko. Na longola boue. Et Toko. Et l'onami Namutu Nanga. Mbuta suki nanga e komi nikola etoko na longola na beli papa etoko solongote nde ami présenté alobi etoko oyo ezali misala nanga ikimbangu na pesi yo musala nanga kimbangu na pesi yo longola ezolongote abinga ikimbangu na pesi di kabonanga kende ko si sama musala. Je suis un grand prophète. Mokolo moso ya awa na yebisa na sambeli batata bofongola ye bwana molimi na miso papa je papa papa telema papa luemba yemuto koteya soki lo bananga ezuyo elingo lo balikole fongwa mi mayele pe fongwa mi hoteli kama fumugi mbangu omoni ya omoni tuma kozi na simba ka batu na mitute pona po ba fongwa mamisu nga na senga batata atanga mo na sala na kokosala musala oti fongola baye oyo obongisi ba fongwa mamisu. Alors, Baminda pétrole, les awa, les amis, ça tout. Ils ont symbolisé nini. Maton de Mingi. Nsaku, Mpanzu, Zinga. Maku kwa tatu malama nekono. Minda, elakisi boye. Navi. Pongenga navi. Il faut yomoko mingengi sa. Ah, ok. Yango mindo yo yango moko mipeli sakate. Po e garder moto wana zo pela. Ezali yonde uzana leva ko tsango petrol. Po a garder ka ko pela na eminda. Nde bongo ya ko pelisa minda wana moto wana bito senga pela moto wana lumière ezala na bomo ina biso bana ya kabeya. To mwana ya papa simoki mbangu. Nde omoni tina ya minda wana. Matonde. Les n'abaye l'église. Bah c'est qu'abab bougie n'abab catholique. Ah catholique c'est bougie. Ah. Papa pense à comment il a pété l'homme au bout de ma mona. Donc la catholique bah ça l'abab bougie. Mais ça là oui. Mais où il a pété l'homme? Où il a pété l'homme? Ils ont mis ça tout. Ils ont mis ça tout quoi? Ils ont mis ça. Bah zoom on a déjà. Oui. Car si ma cour t'as trop tiens. Au tiango boe. Il y a un kawana. Peut-être que c'est un kawana, papa, caméraman. Ah, matin de mingi. Ah. Au kana qui bisou, hein. Tiyo, comment la banyama, aux alibosso. C'est quoi, tiango boe? Nzungu yango. Nzungu fandi. Ma koukoua tatou malama ne Congo. Mais quand c'est un mine de misa tu oyo. Des fois, on a dit que c'était un enseignement. Na vie, on est koufi. Parce que mon toit est pétrole la zate. Mon toit est pétrole. Pour être là, il faut y aller payer ça. Mais na kati ya mwinda oyo, moto oyo pe, isa ya mutu ya pona biso to singila kango. Tia, umvana tia, ya lema mulusingo. Matondo mingi. Allez, matondo mingi. Fou mukosi, bandeko ba otala biso ebele. Tout le monde a dit le 6 avril, le jour où Mokonza Mboka dédié Kiango na Papa Fumu Kimbango. Tout rendre hommage. Comme journée moko férié, chômé et payé. Bangunza basangana ki ebele. Mais na mona ki na milulu na bango, na tam moko boye, balobi zibu la Bible. So ki zibu la Bible. Bazo kata Bible. Ba kati Bible, ba kati ba fe Bible. Misu bazo lia, misu sou bazo bwaka na mai. Yo ko interpreta onde. Basala qui bien. Parce que journée, il y a le 6 avril, et la journée, il y a conscience à l'homme noir. Oh, il y a un peu de lobby. Surtout le lobby, papa qui m'a dit, chômer, payer, bâtir, nasser, papa qui m'a dit, il y a conscience à l'homme noir.
Mais Bible nde eye ko bungisa biso na conscience na biso. Po Bible nde kangi biso na boumbu. Bible nde bomi bayindo. Soko munduki oyo babomela mama na bino pourquoi okone ko simba ngukaka. Foto pasola yango ngakutu na somaka na papa génique te. Bango kutu basala ki erreur. Yako nga vraiment ako feina nguza ka ko lemba. Nde na ndako na somba kango. C'est ce que je veux dire. Oh, ba makongo, oh, ba nkeluka, oh, izako kiele, oh, izako kiele ya papa tuzolana. Omoni so tali, kombo na bango na kati zali. Kombo na bango na kati zali. Soko tkepe na batubatanga nkeluka. Omona pe, fondateur nkeluka zali. Me livre sacré, po, oh, izako ba, ba livre te. Ina unka ba bronchir batu bakomi. Ya onsiko ngayi na prefer kote ya sinati. Parce que tangi soko tangi ba livre oyo batu bakomi e ko bungisa yo pe. Alors merci pour la sagesse, nous sommes suivis de partout à travers le monde. Le vieux Thierry, capitaine depuis Montréal, na pisio merci. Maman Gina Mianda également mbote na yo. C'est Mama Yasi, femme légitime agence Mayasi Forza Italia. Mimi Ndume na Mushing Laba depuis l'Allemagne. Et aussi, merci à mon président Pedro Moutou, leader à jeunesse, association Main dans la Main, depuis la ville Fontaine aussi, partout en France. Enfin, je dis merci à Makanaki de Lucerne, avec sa femme, maman Brigitte Essay à Tichimbi, en Suisse-Irlande. Que Dieu vous bénisse. Notre conseiller, papa Philippe Kabouikou, à Fribourg, Kola Pambolabino. Alors, entre nous, Toumbaki, papa Kozi, Ozali, Mokwe Bangunza, leader spirituel, je crois qu'il a expliqué Bissot sur plusieurs notions. Nani Ngunza, Nani Fongunza, Nani Vrengunza, la différence pe la doctrine. Baza et Bele Bangunza, mais Moutouna Moutou, Azo Sayala selon esprit, to selon connaissance naïe. To bete li solo ya Mama Kipanvita, Azaki Nani, moi si Ali Bosso a Telemaki, je crois que papa a expliqué, Fumuki Mbangu. Et en bref, Fumuki Mbangu a zara nani pana yo vama. Matondo mingi, na yoko, na lingi pena longo la distraction. Distraction. Oyo bandeko bangunza. Oyo bino ba journaliste bo yambaka. Yako lo baka nanu, Kimbangu a liputa, na Kimbangu ya torshini. Baza eloko mokote. E komi deba eloko wana. Bandeko nangayi Kimbangu na boloko, na Lubumbashi. A mispiaki elongine pendant 7 bilongi. Na kimbangu aliputa, na kimbangu ya torshini, bango mibale, bazaka ka kimbangu. Na zolo bapena bandeko bangunza. Omoni na ameyo kalime deba moko zaki na ba groupe ya bangunza, pa por ya stati obate na pae di peple. Pona ya mfumu kimbangu, ba monsu ba lobi, kimbangu te. Mais bandeko bangunza omoni président de la République a tiré un message moko très important na parler du peuple. Gouvernement congolais na na nzela ya tata Chilombo ba pesi biso message moko ya munene ba tie papa Kimbangu na parler du peuple. Maintenant faut que bino loko mon bozo sepelate ce qui ba mais baba lo la suite. Président Tshisekedi a inspiré. Azui, papa Kimbangu a tali si Zamba. Papa Kimbangu a tali Zamba. A pesi pae di pepe mukongo. Namoli mo na bebele. Omoni elinko loba na kati ya ndaku wana. Masolo ya ndaku wana. O bozo solo la. Pona kobo mamboka oyo, apa Kimbangu apesi mwenye mukongo. Eko simba te. Ah, okay. Paseke, ndaku wana,
parmi bandoki o babomi mboka oyo bazana ndako wana mais papa kimbango boyi kotala bango ba pese mu Kongo pe na kati ya statue wana ya mfumu kimbangu bazi afelika ba pese kad afrika papa kimbango asimbi kad afrika omoni eza message oyo biso bangunza to ko finga te fallait de soutenir kutu idée wana parce que ce qui batia ki ekeko ya Yesu ta musenye ngosa la passe pour na biso mais batia elongi batia ekeko ya mfumu kimbangu ce qui elongi ko kanite botangelanga na Congo combien de prophètes oyo bazana photo ya liputa ata pona elongi te mais bon di mekaka pona liputa la taki oui. Vraiment matono mingi na ba mais si je comprends bien bino bangunza bokoma ko bokomi sa ki fumugi mbangu ya bino le kana bata kamba on dirait basala boyete siko bon bata kamba so balobi ke za fumugi mbangu bino fo bo se taire yo est-ce que au côté ma kamba na lika fumugi mbangu que c'est ça qui est bango nde on dirait kimbangu za ka batu kimbangu za esprit o te vandeli awa o mani kimbangu o mani kamba kamba Eza mboka elaka, eza vatika ba yindo, oui. Me, batu o bata na kamba, bata yako bungi sama. Taka batu bakoma egide Jezi Kristi la te. Oh. Lingomba ya Yesu na mokini, ya motina minango kimbangu. Eske Yesu oti na pe kimbangu? Oh. Me Yesu za profete, kimbangu bata profete, eske un profete, profete da tinda ka mouni nane profete, ton zambe mouta tinda ka profete. So ke na bandeko na loposo mususu na ba chinois bazana prophète na bango prophète Bouddha atina mina Yesu te atina mina Nzambe oke na bandeko ba mizima bazana prophète na bango ba arabe bazana prophète na bango Mahomet atina mina Yesu te atina mina Nzambe to komi pa biso ba yindo oya biso batindie pa Yesu omoni batu ya nkamba bazali ba télévision télécommande basa elaka eza Vatican yango bomoni lelo kimbangu vwe kimbangu azapa na biso papa de ngenda lobaka ngo bafa kimbangu bazali banda siko bote ngote me pona ni papa de ngenda lobango oui bafa kimbangu siza biso kimbangu azalaka ah papa kangani azali lion papa kangani Aza Lyon, mais aza la manzaka te, aza pe na minu te. Hein? Esengeli, ngayi, biso bangunza, so yu mkoto kene paye papa kengani, kosong sile manzaka, kota e na minu. Si manango, akomi mko liya, pe akomi mko lo balikambo, esalemi. Matano mingi. Yango fandi si Lyon awa, Lyon fandi ye moko. Matano mingi, wana kiti ya mfumu kimbangu. Nkosi ya ba yindo. Nde omo ni kiti wana za kiti ya mfumu kimbangu. Do mutafanda kwa nate. Lingomba oeza yangate, oui. Lingomba oe, yango moni yetu tele tapi rouge. Yala kayala, munza ya mvimba. Kiti wana za ye. ya gramete kimbangu. Po lingomba ya ye. Nga papa kwa naka monsali na ye. Très bien. Omoni, me ezana bangunza o basali mangomba na bango. Yango fotu naka, soko ketu na ngunza, yo lingomba na kumona ngoni. O lingomba na ngeza se, yeba ya ye. Oke, o lingomba na ngeza nini? O vuvamu, po vuvamu lingomba fumu nkusu. Bedeka lingomba mwanansemi. Grezaf lingomba profeta toli. Me lingomba kimbangu ikomba na ngoni? Kintuadi. Ne yo ta kintuadi awa? Kintuadi, po ngande, ngana zana nga fondateur ya kintuadi te. Fondateur ya kintuadi komo ne mfumu kimbangu. Me fondateur ya aseka, apa menga. Fondateur ya vuvamu, papa nkusu. Fondateur ya nani ya nini mangomba we bozo mwona. Mangombe ze bele. Ya mwoni nga izanga kintuadi. Kintuadi. Donc, on est authenticité. Oui, on est sur l'authenticité. Il y a un peu de temps. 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 Il y a un peu de temps.
papa Mpadi a été disciple de Mugimba. C'est le deuxième sauveur. Quand on a eu la jalousie, il y a eu un peu de papa Luemba. Au moins une Bible. Tu as eu la Bible. Ancien Testament et Nouveau Testament, on a signé. Bande ko nangai nakata bible za ba prophète belé belé mais bible nakata bible ba prophète nyenso ba yoko sala religion religion nango comme nango christianisme christianisme e bimeli wapi papa ya corps ya Jésus-Christ oui corps ya Jésus-Christ ne boti religion mais to ye pa biso ba yindo buku ya ba yindo yango yo ezana ba prophète belé nakati ba kimpa vita famille kimpa vita baina komba lingomba kombo nango kimpa visiste ntwalaniste omoni ezaba distraction ntwalani komba ntwalani ekosala lingomba te kombo ya mpadi ekosala lingomba te mangomba ni o kombo ya tata wonda batu ya tata wonda bolimbisi kombo ya tata wonda ekosala lingomba te mangomba nyonso oyo bozomona esalemi Nicolas Komba Kimbangu est un mangomba ya diabolo. Oh, bah, religion, oh, religion padiste. Oh, religion sima utokiste. Sima ou, oh, nanyo, Thomas ou to. Eza, ba kombo eye ko bungisa. Ko frene bilakata Kimbangu. Kimbangu azali mukonzi ya bantoma nyonso ya bayindo batele maki. Donc, tous ceux qui ont été Kimbangu. Tous ceux qui ont été Kimbangu. Mais il y a des églises dans tout. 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 Kimbangu. Lingomba mpadi ko zalate. Lingomba sima utoko ko zalate. Mais na kati ya mfumu Kimbangu. Mpadi ya zana kati. Sima utoko na kati. Po bango nyoso. Eloko moko bakufe laki. Eza kintua. Kintua. Maintenant, mingi. Voilà, ça c'est très bien défini, c'est très bien dit, mesdames et messieurs. De partout où vous nous regardez, nous sommes arrivés complètement à la fin. En tout cas, merci pour votre particulière attention. Merci pour votre générosité. Nous demeurons ensemble pour de vrai. Équilibre Télévision, votre chaîne. Jérémy Luemba, les renards du désert, le vôtre est toujours présent. Alors, numéro et papa Nkosi, ils allaient afficher au bas de vos écrans. Pour un message, consultation, cas de maladie, à mon limo. Parce que, awa, je vous dis la vérité, tout ça, on a parti à l'église. Mais l'autre côté, Azali, Moussel, dans un orienté au Yemoko. Numéro de téléphone, on va dicter Bango. Matin, Mingi, Batalo Mba, Moussel, qui est au Bissot Festibino. Merci. Tu as un abino Pébouya, qui est un Kangu, et qui est un Yengemi. Kangu, Ndeni. Ba makesa ya awa to bandimi. Bandimi. Ya fumo Kimbangu. Izala Yengemi, Ngola. Boye pelu Mingu Moko. Boye kote la mate ya nintu te ya kawa. Oui, oui. Comment jeunesse ya awa, différence à jeunesse awa. Na jeunesse chrétienne. Parce que faut tout ça pour grand soi. Oui, oui. Pour jeunesse, il y a Kimbangu, il y a un de thé, il y a un de encadré. Jeunesse, il y a un peu de thé. Mais jeunesse chrétienne, il y a un peu de déranger Mboka. Bandumba, il y a un peu de thé. Bandumba. Mais la jeunesse, il y a un peu de jeune fille, elle a un pantalon, je n'ai pas mon côté. Au moins, il y a un peu de thé. Religion a biso ezo gagner christianisme par rapport à comportement. Numéro na biso zali 00243 89 50 73 00243 89 50 73 00243 89 50 73 773. Oh bah fichier wana zali numéro na biso matondo mingi. Voilà matondo mingi matondo, nous sommes arrivés à la fin mesdames et messieurs. Mbote partout Bozali, les célèbres Dien Zundu na Washington, bye et au prochain rendez-vous.